Ale kumanga motema moto yaya. Kinshasa, Nabiso, Kin et l'équipe partout. Kin et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kin et l'équipe partout. KNB, Kinshasa et l'équipe partout. Mbote na bino chers téléspectateurs et c'est renkokuta na bino sous moko lelo pour vous présenter bino magazine bolingaka mingi KNB. Lundi tolakisaki ndenge nini ba parents ebele ba kotola lisusu ba objet classique ya bana bango te alors que c'est déjà façon ya kolakisa bana bango comment s'organiser. L'équipe partout, lelo magazine KNB toye ko interpeller ba parents o bazalaka na bana o batangisaka na école primaire, précisément bana ya première, deuxième et troisième primaire. Parce que tu makaka na bana on a bazalaka un peu na légèreté ya ko garder bien ba objet classique na bango. Okomona mwana akendara classe chaque jour, mais chaque jour abungisaka soit crayon, soit stylo, soit cahier. Mais toye bakate soki biloko wana ebunga kaka na mobulu na bango to kaka na classe. Okomona mwana akoya na ndaku azo poser lisusu mama question, mami t'as pas vu mon crayon? Papa, tu n'as pas vu mon stylo? Alors que Yemo Konde Mutu abungisaki yango. Chers parents, magazine KNB tozali ko senga na biso toyebaka na ko veiller to na ko contrôlaka ba cartable ya bana na biso chaque matin avant d'aller à l'école et puis au retour to contrôlaka yango. En ce moment-là, moi n'a pas à cause de conscience, il y a ko battre ba objet classique na epo akomona ke ba parents ba contrôla kango chaque jour. Kinshasa et l'équipe partout. Le même lundi wana tolakisaki ndenge nini na Kinshasa bato ebele bakomisa matanga prestige. Kitina terrain pour na koya ko solola na ba kinois na ndenge matanga ya kala ezara place moko compatir na bandeko o bakufeli mais mikolo ezara susu bongo te et comme mikolo place ya prestige place ya kotalisa bilamba place ya kotalisa basapato or na tango kala ezara bongo te okomona famille bakufeli bazala bango na bozimuke mais balingi bakunda ndeko na bango lokola famille moko ekundaka ndeko na bango yango to kitina terrain pour na kozwa avis ya ba kinois. Kinshasa ezo marché sur le plan ya prestige to orgueil hein. Moni matango akala izalaka esika pena ya mawa bato baza na mawa baza concentré na ndenge babungisi moko kati na libota mais lele koma il faut bakotia ebembe na morke esalita mususu une semaine 2 semaines ba préparer kaka po baluka mbongo babimaka danger na quartier bamona kendo bakundaki mutu na bango malamu bayobe bakiti ba musique mambo ebele donc vraiment eza eloko moko eza contribuer te na société eloko wana. Car na vie ezalaka na rang ya ba pauvre ya ba riche ya ba bourgeois ya ba clergé soki ba rang wana bo questionnement nyonso esalemi mutu na mutu ako respecter rang na ye nde makaba bozobe kozala te bon elo na kosenga na jari ya bato ya bongo aluka kosala prestige na hôpital tango ndeko na aza na malade aluka kowelela ya kufa te abimisa mbongo ebele ke ya kosala lolendo obeti soki chaussure moka marque ni na makolo to ya komono direct eza place ya kolata botika kolata na bato balata kana place na bango wana eza place ya koya kolela pesa na mo bateni nango soko kolata costume no ya noir na chemise ya pembe eza mo signe ezalaka ya kolela mais to komisa ngo te na surtout bino bana basi pe bato bo trouble biso mitu boziba maneti na bino mwindu boye kolata na bibembe nde yango eloko ezo sala ke mibali bitano tozomona bino lokola eza fleur oyo enyokolaki Adam jour Eva yaki epesa mobali trouble na mutu bino pe basi bato bozobebisa bibembe yango zomona bibembe koma soki ka mobali ayena mwasi na poche za na mwa $300 alinga sala kezanga yango moni suite ba trouble oyo ezokota kata bibembe. Bolandi bakinois ndenge ba réagir na micro ya KNB biso na KNB tozopesa conseil pa bakinois soki bokufeli bo éviter ba dépenses inutiles parce que eza bien te bokunda ndeko na bino selon makoki ya famille na bino eza te ke bokunda po ndeko kingandi akunda ki ndeko na bango na place moko songolo bino pe bokoluka bosala ndenge wana batapage wana eza malamu te ki et l'équipe partout.
Mokola mardi to lakisaki bino importance nini stabilité macroéconomique et koki kozala ngo na ba panier ménagère ya bakinois. Lelo 14 ans depuis que la RDC a aligné taux de croissance positif dans un cadre macroéconomique stable. 14 ans pe lelo ba congolais bazozela ko vivre ba effet ya stabilité au gouvernement azo vanté. Na 14 ans et à stabilisation macroéconomique, ba Congolais ba enregistré changement kaka ya mukie na pouvoir d'achat na bango. Yango to mituni, est-ce que tango ba prix na marché taux d'échange est stabilisé, nde ba Congolais bazo bénéficier na croissance? Il faut lisusu koyeba que stabilité ezalaka concret, ce qui population aza lisusu na suscité par rapport ya évolution ya taux d'échange pour valeur ya $10 na 2009 eza la même lelo na 2016 pe ya ba prix na ba produit na wenze polipa auto ekosomba 200 ti lelo eza kaka na même prix ya 200 francs kasi baza impatient ya ressentir effet y a croissance économique to ya stabilisation ya cadre macroéconomique sur panier de la ménagère na bango. Ce qui est vraie stabilité à cadre macroéconomique lelo est menacé suite y a interdiction y a entrée sur le territoire congolais y a ba produit et utaka lufu. Lufu est comme qui grenier à marché quinoa pour l'ensemble de la population quinoise ba comme qui préférer ko consommer ba produits ezai ko uta lufu que consommer ba produits locaux. Et là que sali que to constater aussi y a ba prix sur le marché notamment y a ba farine de maïs où y connaître augmentation y a 30% par rapport y a prix nango d'avant. Ce qui menace quelque part la croissance au République démocratique du Congo et outil ko acquérir. Biso tozo regretter décision on a gouvernement parce que diversification y a ba produit on sur le marché et ko jouer sur la baisse de prix. Plus demande de comiques augmenter, plus prix payé et kokita. Biso tokosenga na gouvernement a travaillé croissance économique naie sur la création d'emplois pour améliorer le niveau de vie à population en distribuant équitablement la richesse où l'État a produire na komatisa ka ba salaire ba fonctionnaire pour revenu ce qui est mati consommation pe komata alors pouvoir d'achat il s'améliorer. Wana Congolais nyonso akoyoka elengi ya kozala Congolais pe ya ko vivre na Congo. Kinshasa et l'équipe partout. Mokolo ya mercredi to lakisaki ndenge nini bato ebele bayebaka ba ministère ya gouvernement te pe ba attribution na yango. Nasilisa basi nanga na kolela na bebisa nzoto te mpona luka bambongo mpona latisa yo mama bandako nyonso kokota nazali pembeni motema pasi lokola na meminga. Gouvernement Matata D est constitué na 37 ministères. Mais constamment to sali ba kino mingi ba ye barate ba attribution pena ba ministre o ba dirigeaka yango lelo kanbe et saleli bino nanu synthèse ya 10 ministères autres zo présenter bino lelo po boye ba misala na yango. Ministère ya recherche scientifique est dirigé par son excellence Daniel Madimba Kalonji. Yango eza pona kolandela ba activité ya organisme chargé na recherche scientifique et technologie. Ministère du tourisme est dirigé par excellence Elvis Moutiri wa Bachara. Yango ezak pona kosa la promotion ya tourisme na ba moyen so eza approprié. Ministère ya affaires foncières est dirigé par son excellence Gustave Boloko. Attribution nango eza application pe vulgarisation et législation foncière pe immobilière. Ministère ya PME donc petites et moyennes entreprises est dirigé par son excellence Bongo Koyi. Attribution nango eza kosa la recensement et identification pe recensement ya ba petites et moyennes entreprises en collaboration avec le ministère ya économie. Ministère ya économie est dirigé par son excellence Modeste Bahati Lukwebo. Attribution nango eza identification, confirmation pe recensement ya ba agent économique et évaluation ya ba besoin na économie sociale. Ministère ya développement rural est dirigé par son excellence Eugène Seroufouli.
Attribution nango eza collaborer pe ko sala suivi ya ba projet ya développement na ba campagne pe na ba milieu rural. Ministère ya plan pe révolution de la modernité o eza dirigé par son excellence Georges Wembi Luambo. Attribution nango eza planification pe programmation ya politique développement économique pe social ya RDC. Pe coordination ya ba travaux nyonso o eza créé pour la discussion ya ba document du plan. Ministère ya agriculture, pêche pe élevage o eza dirigé par son excellence Émile Mota. Yango attribution nango eza pour la production agricole pe autosuffisance alimentaire na planification ya ba objectifs nationaux. Ministère ya affaires sociales pe action humanitaire o eza dirigé par son excellence Adel Kanda. Attribution nango eza organisation pe administration na gestion ya ba centre ya ba action sociale. Lokola na ba orphelinat, ba homme pe hospice ya ba vieillard. Bolandi ndenge to saleli bino synthèse ya 10 ministères pe na ba ministre o ba dirijaka yango biso to senga kaka na ba chargé ya communication. En tout cas bo sala effort ya ko se communiquer na population parce que mingi baye bakate ata soki ministre mandat na ye esi il faut baye ba ke ministre oyo autaki aza remplacé par ministre intel po mingi basaka na connaissance wana te. Kinshasa et l'équipe partout. Le même mercredi, on a tout le monde pas mandé qu'on a biso ba Congo, ba expliquer biso fundu ce qui est dans la ranine. Kinshasa et l'équipe partout, quand une bête qui na terrain pour na kostolola. Na bande qu'on a biso ba Congo, ba ibisa biso ce qui fundu la kisini. Fundu ezaba bokilo ce qui va kufeli. Ba kufeli fo tia bulangeti, o tiepe mbongo likolo to benga na Congo fundu. Place au bas les boboti bana en tout cas na biso ba Congo faut pesa elandaka na ngote mabelandaka te mais bino pe soki beaucoup feli bango pe ba ya pesa fundu soki ezate bango pe ba ya ko tchate fundu la kisi te beaucoup feli bokilo to nani bozwaka mbongo bokangi sika mo fundu bobi pa bokilo bo pesi bango pona respect faut pesa fundu mbongo so pe dra ya li to bulangeti botie na likolo. Wana bolakisi fundu nde yango wana pona kopesa respect. Fundu ezali kaka pona liwa ezali ke pona makamumususu. Fundu komu ya fundu veut dire ezalaka soki muntu akufili muntu otozana ye mwa relation tozana makamu. Soki akufili ngai na kei tangu na kokende pai na bango pona kosunga ye mwa mike oto pesa naka. Metango ezaki bakoko kala. Soki ngai na pesi yo. Après cela, yo ngala kwele likamo yo kuzongisa te ezali likamo na kuku kufunda yo na tribunal. To kepe to sambi okuzongisa yango. Bolandi bande kona biso ba Congo ndenge ba réagir par rapport ya fundu. Fundu eza lokola cotisation oyo bokilo apesaka pa ya bokilo na yeso ka kufi lokola bulangeti lokola mbongo pe ba biloko mususu ya mike. Fundu na tango kala ezalaki soki ba pesi yo fundu famille ba pesi yo fundu yo pe fozongisa na mutu wana tango ye pa kokufela soko pesa ngote ba bana ko sukisa na tribunal donc ba bana penda ko kufunda fo bo samba po muninga pesa ki yo fundu na ye yo zongiseli ete même mikolo o ezala ngobongo te ezala obligatoire te eza pe nécessaire vraiment te soki mutu akufeli kaka il faut pesa fundu mais pas ba bokilo faut ye bakaka ke coutume eza coutume soki bokilo na akufi il faut pesa fundu soko pesi te kanisa oyo yelo na sima kin eleki partout. J'ai dit to la kisaki nini bato belé va sala la promotion à Bassi mais Bassi bango moko bandima la raté surtout ba période ya élection. Mingi balobelaka parité to émancipation de la femme na RDC en général pe na Kinshasa en particulier apparemment bango moko ba comprenaka yango te. Émancipation ezali égalité de chance entre l'homme et la femme, c'est-à-dire musala oyo mobali akoki kosala mwasi pe akoki kosala yango kasi basi ebele bakoma ko utiliser yango abusivement. Ya pasi ezali nini basi bazolinga kokokana na mibali mais ya kokamo ezali entre bango bazopesa na chance te pour mwasi azala na instance oyo ekoki kokamba mboka to ko gérer entreprise moko.
tokozwandakisa na élection ya 2006 basi misato bapostulaki na présidentielle mais na résultat final ya élection tomonaki ata mwasi moko te parmi les 5 premiers meilleurs candidats. Dans un pays comme le nôtre, la RDC, epai oyo wapi population ezali dominée na basi pe na bana mike, mais yakokamwa na instance dirigeante nyonso la majorité ou la plupart des instances eza dirigé kaka na mibali. Ça prouve à suffisance que basi entre bango bapesa na confiance te, ba préféra kopesa confiance et pas ya mibali. Ba femme congolaise entre elles bana na difficulté ya kondima na pour preuve l'Assemblée nationale oyo eza dominé plus na mibali basi baza moins. Pour pendant l'élection basi nde bakenda ko voter mingi pour bango nde bazo constituer la majeure partie de la population de la RDC. Émancipation de la femme au basi balobelaka toyebite ce qui est un simple slogan to ezaka effective na vie na bango. Biso KMB tokosenga kaka na basi bayeba ko se soutenir dans différents domaines pour émancipation wana balobelaka ezala effective. Kinshasa et l'équipe partout. Kaka le même jeudi wana expert en communication Cédric Abazi a expliqué qu'il y a un micro à KNB journée porte ouverte. Qu'est-ce qu'il faut comprendre par journée porte ouverte? Journée porte ouverte est ali bongo ba moyen de communication hors média. Ou ba entreprise va utiliser pour communiquer na ba différents publics na bango. C'est une technique qui est plus utilisée dans la discipline YouTube RP aux bongo discipline européenne à communication. Une journée porte ouverte est ali entreprise a un message aligné à transmettre na public par rapport à son entreprise, dans le personnel extérieur de l'entreprise. Alors elle fait quoi? Elle organise un jour où batu o nanu ba kota na katam su entreprise na yete o ba yebi ndengeni musale sele magate o ba difficulté ni ba bango te eza pona ko présenter bango makamuna kati ya entreprise. Journée porte ouverte et ça les maka et pas o siège ya entreprise ezouami et ko salema en dehors ya siège ya entreprise te. Et puis bah ça la pour natika ko salate bah ça la pour transmettre un message na public. On organise un jour les gens qui n'ont rien à voir avec l'entreprise, c'est-à-dire basé à personnel interne et entreprise. Mais il y a peut-être des suggestions, il y a peut-être des rumeurs, il y a peut-être des problèmes qui tournent autour de l'entreprise. Alors bah ben si batouana pour pas livrer cette information qui est liée à l'entreprise. Alors ceux qui battent organiser journée porte ouverte. En dehors il y a siège. Il y a entreprise ou il y a établissement. Et ça, ce journée porte ouverte, mais comme peut-être une exposition, et comme peut-être une foire, n'est-ce pas? Mais journée porte ouverte, il faut esalema nakati ya siège d'entreprise et Zouami. Il faut esalapé lié à une information importante par rapport à l'environnement, par rapport à l'entreprise Zouana. Donc, on n'organise pas une journée porte ouverte pour le personnel de l'entreprise, non. On organise une journée porte ouverte pour les personnels étrangers à l'entreprise auprès de qui on veut transmettre une information importante. Mais malheureusement, et pas d'abisso, conception à journée porte ouverte et comme le rôle et il y a prestige. Les gens le font sans trop savoir. Comme on a entreprise siège dans les alliés, na Barumbu, mais journée porte ouverte va organiser na Bandal. Ça c'est tout à fait autre chose. Parce que le siège de l'entreprise ce n'est pas à Bandal, mais c'est à Barumbu. Comment journée porte ouverte et que ça n'a Bandal. Ce qui est ça n'a Bandal, on a commis peut-être une exposition. L'entreprise veut exposer ses produits ou présenter à l'opinion ses services. Mais quand on veut parler de l'entreprise, on ne peut pas parler de l'entreprise dans un autre endroit autre que place siège dans les alliés. Donc pour journée porte ouverte, ne comme nous te disons, journée porte ouverte, to fungwa le libino bikuke, il y a entreprise na biso, boya rotala nini to salaka, boya rotala nenge nini et ça les melaka et loko boza goloba. Pour bolongo la peut-être rumeur to incompréhension ils ont porté sur yango boya bomo na nenge le kaka. Mais ce qui va comme ça lango libanda c'est que ça sous journée porte ouverte et commis et loko mususu. Et cela est dû aussi par manque d'expertise à la matière, c'est vraiment de l'amateurisme, n'est-ce pas? Kobengango exposition ça peut aller dans une foire, on peut aller exposer, mais quand on fait appel au public en dehors à siège et entreprise, on ne peut pas parler d'une journée porte ouverte et commis et logo mususu. Mogoya vendredi to vela ki ndenge ba jeune fille belé bazo koma na zemi parce que ba yebi ko calculer ba cycle na bango te. C'est qui parti le magazine na bino ekita ki ko sora pe na bana basi ya Kinshasa
kotuna bango soki bayebaka calculer ba date ya ba cycle na bango po mingi bayebaka calculer ba date na bango te. Voilà pourquoi bazobota mingi pe makamba minene ezosala comme la jeune fille to maman mukolo voire même pour la consultation pas un médecin to gynécologue a retourna ye ba dernière date ya ba règle na ye ezalaki quand akoyeba na été pour landa ndenge bakolo soki moi c'est que rien qu'à décret les 15 netration na quel les 15 maintenant un cycle na tant muso uzala ya 14 jours tant so ya 15 jours soki na c'est les 15 4 premiers jours na mon règle na bando compter les 15 les 16 les 17 les 18 19 20 21 22 23 wana so na lingi munazwa zeni so na tangi les 15 les 16 17 18 19 20 ba période wana eza ba période moi ce ko soit zeni te so na bandi les 11 wana ba période moi ce ko soit zeni na meko sala des formes na kina l'hôpital ba la sinde mususu na vani pena grande sœur na ande mususu donc c'est compliqué ngai mama za pa même na temps lem so bimaka ne tongo ake koteka asisi oteka na 15h akotine na bar akia meline masanga ya kalem sous 23h aza pa même na temps ko contrôler banane ya basi aza na tante ya kotuna mwana ya oregaki na date nini esilaki na mwa nini sikre na yo eza ndenge nini mama aza na temps wana yango moni mwana kozala na 15 ans ana zemi aza na 14 ans ana zemi mais bana mikolo batangi ebele par rapport na génération na biso omona mwana licencié a gradué mena mutu aibeloti bolandi avis ya bakinwa ndenge balobi biso na kaya niweto koyebisa vraiment na bana basi pour ça l'effort ya koyeba calculer ba cycle na bino pour ko éviter ba naissance non désirable so ko monique ozana muta ko expliquer yo te oluki soit grande sœur na yo moko anda ko expliquer so ko monique explication pe ya grande sœur ezokende malamu te c'est mis au coma na hôpital ko kuta na soit na gynécologue to na ba femme oyo babotisaka bana ba expliquer comment calculer ba cycle na yo et ça très important pour na mwana mwasi ayeba ko calculer ba cycle na ye. Kinshasa et l'équipe partout. Docteur Jean-Jacques Ikuku a expliqué que ndenge nini mwasi akoki ko calculer ba cycle na ye. Mais pour na biso question ezalaki pour na makambo ya basi bazozwa bayebi ba cycle na bango te. Na mukuse pour topesa bango mo information mo clair ba cycle ya mwasi eza na cycle normal o ezalaka ya 28 jours. Ce qui est l'équipe 28 jours, le cycle est comme long. Ce qui est allé en deçà, il y a 28 jours, le cycle court. Pour nous calculer, on a un cycle normal, il y a 28 jours. Ce qui moi si, il y a un cycle à 28 jours, à cause de 14e jour, il y a une ovulation qui salema. C'est-à-dire que na wana et qu'on meli et qu'on dima et l'eau comme mobile peut former moana. Et que ça, le 14e jour, pique wana. Si ko bakoyebisa mwana mwasi soka komi na 14e jour, à compter 4 jours avant date wana, na 4 jours koleka date wana, intervalle wana, ya ko sangisa nzoto na mwana mobali te. Soka mei ko sangisa nzoto na période wana ko joazemi. To wicho laksa dessin moko boye, ya ba phase mibale tolobi phase folliculaire na phase lutéale. Soki mutu na ba phase wana mibale phase oya C folliculaire mutu ezalaka modifié mais lutéal nango ezalaka modifié te phase folliculaire wana ko modifié na cycle court donc soki mutu moko aza na cycle à 30 jours to mona ya 28 jours to lobi 14e de pic mais soka komi na 30 jours et poussé phase oya C et komata et komi na 16e jour nyonso bazali basi ya mayele il faut azana thermomètre na ye na ndako abandaka kozwaka température na ye na se ya basi na se ya basi tanga zozwa température akosala constat moko température ekozalaka normal mais soki amoni température ne ekomi komata nde akomi na période na ye ya pic ovulation na moment wana soki ebandi komata sala keba kokende pa mwana mobali te soki abengi yo okosata na ndako olobi non nake wenze mama atindi ngai akobanda neti le premier jour à régler deuxième jour à régler 3e jour à régler, 4e jour à régler. Wana ba période ba règle nezo salema. Asali 4 jours moyenne, ya ba tout normal ça 4 jours. Si ko bandi ko compter na premier jour wana,
ti na 14e jour so komi na 14e jour nde piki ya ovulation na yo oliki na yo wana eteli soki okutane na mwana mobali ozwi zemi 14e jour ozwi zemi sikoyo tolongolaka 4 jours avant na 4 jours après soki olongo na 14e jour olongoli 4 jours ekosala au 10e jour n'est-ce pas soki olongoli mpe obakisi na 14 mpe si yo 18 jours entre 10e na 18e jour okoki kosangisa nzoto na mwana mobali te. Ne vous en faites pas parce que kozanga te rubrique bolingaka mingi selfie kanga photo buka kingo seka moke tinda photo na yo na page Facebook Kinshasa na biso. Dega mokolo ya samedi tosukisaki na kotuna bakino bayebisa biso nanu soki na couple moko basala 10 ans et que papa yoko découvrir parmi bana oyo abokola ndako mibale baza ya ye te akoki koréagir ndenge nini. Kinshasa l'équipe partout, lelo tokiti sur terrain kokutana na bakinois bayebisa biso bandeko mibali soki lelo balani na mwasi na yo après bané l'équipe soit 10 ans boboti na ye par exemple 3 bana oyo ko se retrouver que mibale baza bana na yo te réaction na yo papa e kozala nini pour kuti mwasi na ekobo soko kolimbisa ezali yo pe soko kozongisa na ndako eza yo vraiment na opinion na ngai vraiment azala disqualifié oya salinga lundi akosala nga ngope mercredi na kolimbisa elelo mais lobi okuna zongelo mona ezala toujours idem vraiment na part na nga na otika ya kende vomena tiata mususu na ndako totambusa avenir vraiment oya ngai ba otika ya ngai sinon regarde affection na mwana wana mais ozana pas tata na ye sinon koede na foi ya bonzambe ona na ngona banda koede malembe so pe na lingi te wana ngai parce que aza mwana ngata botu tata musu tata na ye déjà zali les vins tirés il faut les boire so il faut contester bana wana ke baza bana yote il fallait contester bango avant tango babotamaki mais siko bana ko les 10 ans après tu viens contester mais ça c'est de l'imbécilité bana wana baza déjà na toi conjugal na yo tu vas encore les renier comment parce que tu les as déjà adoptés, même temps Bazakina Liboumou, hein, même si la maman a déconné, mais je crois qu'ils sont toujours vos enfants. Ça, c'est mon point de vue personnel. Je dépend de Moutou Moutou. Pour Nangaï, soit carrément carrément, j'interromps le mariage. D'abord, il y a eu tricherie, même la Bible le dit. La Bible est claire que non. Oh, moi si, ils ont impunité, ils ont nani. Ils ont le kobo. Moi, ça c'est le kobo. Là, tu peux ou ne pas pardonner, ça dépend de l'homme. À mon avis, c'est une faute impardonnable. Botona kolanda réaction ya population ya bakinois ne ba pesi ba vina bango mais biso to koloba boye na ba maman nde ayebaka secret qui est mwana oyo azali ya mobali ne ou soit ya mobali mususu. Alors ba maman bozala fidèle pe sincère na ba foyer na bino Kinshasa et l'équipe partout. Merci Nabino parce que vous avez été belé libosa la poste de télévision Nabino pour le Rwanda. Magazine Kelbe Mokoya Lelo na souhaité Bino bon dimanche. Boska malam na bota Nabino bobo sanate que kin l'équipe partout.